Mbote bana mama. Nabanzi mercredi eza koleka bien. Ou eleki bien parce que tu as déjà 20 heures passées. Yanga eleki bien, naza bien. Irresponsable vraiment. Moi nous a poli na miso mwana moninga moni pena ndenge mwana moninga botami ndenge mwana moninga azokola babi totika zododo balobi totika zododo zododo tika Jacques Daniel tika champagne responsabilité il y a jeunesse congolaise femme congolaise na oyo ezoleka na mboka na ye nde masolo na biso ya pokwa ya lelo bien sûr na général major Bamwela nde tokolekisa na ye 1 heure du temps oyo et naza sûr que makambo ya bien ebombameli biso tozoyoka mwana oyembo toza ko partager avant topesa liloba epai ya invité na biso naza na mwa introduction na kosala to connecter bana mama elikia ezali ke journée na biso eleki bien butu na biso ebandi bien toyoka karmapa banzembo ya malamu ya civisme oyo asaleli biso azolakisa nzela oyo esengeli ba musicien na biso balanda kobundela mboka kodefendre mboka kotalisa mabe oyo eza koleka na mboka parce que ba musicien baza na force mususu ya civisme ou ya patriotisme kotalisa na peuple na ye et na banzi ba inconscient musicien bakolanda karmapa na sepeli komona yo esengo ya kozala na yo esengo ya kozala na yo maître Dino bosenga ezalaka kaka moko tosala partage to invité baninga maman Espérance aza déjà na ligne tozosolola na pokwa ya lelo responsabilité ya jeunesse congolaise na femme congolaise na maye eza koleka na mboka na biso ndeko nanga Abraham Minembwe eza lelo na maboko ya ba Rwandais tokoki lisusu ko récupérer yango toza na chance ya ko stopper hémorragie ya esali lelo ke en quelque sorte officiellement Minembwe eza na maboko ya ba Rwandais avant bazwa Bandundu bazwa Kasai bazwa Katanga bazwa Kivu et le reste 4 coins ya Congo
toko permettre bango parce que toza ba responsable ya maezo le kanamboka na biso. Invité spécial ya pokwa lelo eza général major Bamwela. Tout le mercredi na 20h tozana ye awa na masolo ya mboka na biso. Tosala partage to invité toyoka nzembo ya mama yemo oyo karma pa asaleli biso. Et malembe toza ko invité na kozwa moi quelques minutes ya kosala moi introduction nanga ekokende na video moko ezali ko circuler na ba réseaux sociaux Maître Dino réseau vidéo wana ezali mobali a filmer mwasi na ye asukola ka basanité na banzi na koki kozala parmi ba 3 premières batu oyo ba publier ki vidéo wana nazwaki yango original na publier yango batu ebele ba publier yango bazui yango epai na ngai soki naza esusu na mémoire bien ezalaki juste temps na uti vacances ou avant na kende vacances na komaki likolo ke na ntango na lobaka boyoka ka ngai te voilà ba réalité un truc comme ça en tout cas naza esu na makanisité. Et bandeko ebele bazotuna mama espérance batu baosala yango ba video batu baosala yango ba live yo zoloba te ndenge nini nakosala juste nako déranger moi moke sujet na biso nako introduire na eloko wana avant tokota na masolo na biso ya pokwa ya lelo toyoka moi moke karma pa na loyembo ya kitoko oyo asaleli biso éveil de conscience éveil ya peuple congolais na maeza koleka na mboka na biso toyoka ye. Merci. Wapi yango nzembo yango to partager to inviter ezalaka kaka bosenga oyo mama Espérance azalaka nango tout le mercredi na 20h toza na général major Bamwela na masolo ya mboka na biso oyo ezali socio-culturel ezali kolobela nyonso oyo etali mboka na biso na éveil de conscience tout le mercredi na général major Bamwela. Bien sûr que tozozela yo obakisama vendredi tozali na Meselabe Franquilin poto continuer suite ya émission ya 3h du temps ya mayele ya bato ya bandu vendredi na 20h mbote ndeko Christian toyoka mwa moke karma pa koloba kaka nga na loba nanga kaka Maître Dino aloba kaka beta na ye mutu te ndeko nanga Christian aloba kaka ndeko nangai komboneza aloba ba anglais mona koka otanga ngote ndeko nangai Kevin Maizo aloba ane kaka ndeko nanga Fabien aloba kaka abeta ne mutu te aswani saka na ye mutu te biso to oloba kaka. Merci. Merci pour le partage, Bande Konangai. To continuer à partager. Responsabilité ya jeunesse et femmes congolaises na maye eza koleka na mboka na ye nde lisolo na biso ya pokwa ya lelo ndeko na ngai Nzazi papa ya Yanis Miss na biso okokoma Miss France toza na sima na yo esengo ya kozala na bino bandeko na ngai to partager to inviter baninga ekosala malamu mingi bana mama Congo. Ba sincère condoléances na baye baza kolela
tozali ko souhaiter bon anniversaire na baye baza ko fêter et tozali kolela na Congo mobimba oyo ezali kolela na banzi traduction na biso ya 1 minute ya silence mikolo tobosani yango mais tobosana yango te que à chaque jour moi quelques secondes ou quelques minutes ya silence pona maye ezali koleka na mboka na biso bana ya mama Congo. En tout cas, esengo ya koyoka ndeko na biso Karma Pa, tozo espérer que ba congolais musiciens congolais ebele bakozwa pe conscience parce que baza na force ya civisme ya ko enseigner civisme na mboka na biso, tozo espérer que baye batikali bakosala yango pe lokola ndeko na biso Karma Pa. Nako kende mwa muke na lisolo oyo bandeko na ngai ya video oyo ezali kotambola na ba réseaux sociaux. Mobali a filmé salite na ndaku mwasi asukolaka ba sanité ba biloko ya ndenge wana a publier yango na ba réseaux sociaux et elamusi bandeko na ngai ya basi ko réclamer ba droit na bango. Donc bandeko basi nazomona na ba réseaux sociaux nazomona na ba Facebook to lingi mibali de tel genre ya mibali te tozoluka mibali ya tel genre. Je pense que ça à travers vidéo wana nde bandeko basi va comprendre que on a quelque chose à apporter na société na biso nde bandeko bakomi kokoma babiloko wana eza ndenge na comprendre message ya bandeko basi nazolo bate que ça 100% bongo moi nanga jansi mais eza moi muke ndenge na comprendre éveil ya bandeko nanga ya basi na banzi depuis fin ya semaine début ya semaine toza oyo mona otangi tolingi mibali oyo bazalaka boye mibali oyo basalaka boye babiloko wana et na vangi na meki kotanga yango na mituni pourquoi eza par rapport ya video wana ou eloko mususu ebombami na sima nazo féliciter nazo encourager bandeko basi oyo bazokoma eloko wana nga nalinga vraiment kolobela ba actualité te parce que on a autant de problèmes na Congo et vidéo ya ndeko mobali wana eza moko ya ba problème oleke to zelaka couple moko boye et peli moto tant ba publier ba vidéo na bango nde to sali biso pe to saleli yango ba live. Par contre nga na kanisi ke eza ba biloko yo esenge na biso to sala yango masolo ya mboka na biso e bengami socio-culturel. Ça veut dire que au bandi ko analyser biso basi ya Congo to ba mama na biso baba makambuni ni ba viva ezala ki ndenge ni no bandi ko analyser ya monde ko nanga ya mwasi okozwa sujet ya kolobela d'où ba réseaux sociaux eza important pour na biso to exploiter yango na bandenge sengeli ezaka ate photos la mobile moko boya publier ba salite ya mwasi na ye ne biso nyonso to sala yango ba live. Mama espérance mutu ezo sala na bandeko nanga atanaza nanga déjà moi mukolo moi na 1956 mais mutu esa na ko vanda tena zela batu baswana pona sala ba live d'où na komaki ke na loba kaboyo kakangaite un truc comme ça et loko ni na koloba na kati ya vidéo wana oyo ndeko mobile wana a publier biso basi to se retrouver na kati ya vidéo wana ya ko critiquer mibali parce que ba publier et mibali mususu pe ba se retrouver na kati ya vidéo wana eloko ni na loba na kati ya vidéo wana bandeko nanga to sa elango émission et titre ya émission wana ekozala masolo ya famille ou ba problème ya mabala nde to ko titre yango émission wana na ko tchana un jour te po to za de ana ba programme ebele mais to ko sala elango émission
lelo eloko nini nangi na interpellé bandeko na ngai ya basi pe ya mibali. Komona lelo na ba Facebook to na ba YouTube to na ba réseau oyo toza ko utiliser ndeko mobali parce que mwasi aza salite na ndako, mwasi ayebi ko bongisa ndako te, mwasi ayebi osala bisala ndako te, asali video a publier, nazo encourager yango te, nazo betela yango maboko te, pe na otikala ko betela yango maboko te. Menangi na mekana nuko epengle eloko moko. Pon ndeko mobali akoma na esika wana seke asuki. Soki aza mobali ya solo. Soki aza mobali bakoma na asha munene. Seke alobi. Apesi conseil. Asengi ba conseil. Et apporter eloko te. Mayele na ye suki. Nazo lobate ke eza 100% bongo me. Eza ndenge mwa muke na meki osala makanisi. A meki koluka ba conseil solution ezozwa makaka te abio ke tika ba jiji ya Facebook ou ba jiji ya mokili ou ba jiji ya ba réseaux sociaux ba pesa ngata musu solution. Nazo condamner ndeko mobali à 100%. Naza d'accord na yete. Naza d'accord na yeke ekoki kozala accumulation ya ba problème. Ekoki kozala ndeko mobali ya lembi azoba su eloko osala te, abimi na contrôle. Mais un homme responsable naza pour yete na acte wana o filmer o publier yango na ba réseaux sociaux. Maintenant ndeko nanga ya mwasi azo mérité te ba benge mwasi na 21e siècle. Pour mwasi wana soto ke na ba fête le 13 mars torokuta ye alati ba pine ya vélo awa cheka belo a vert azana ba saki soki ya ba nini. Mwasi wana mukolo ndaku wana. Donc azo mérité te lelo ba benga ye mwasi na monde moderne to na vie moderne otoza nango. Azo mérité te azo samwisa basi. Mwasi wana musala neza soko taliye soko kutane na 6h. Okute na ba pine ya vélo wana ba masala soki ezaka ya pigeon soki pe ezaka ya soso na ye barate obo chaka awa wana. Donc mwasi wana aza na catégorie ya basi ya lolenge wana. Ça veut dire que une femme sensée, une femme aza utile te na société. Qu'importe comportement ya mobali na yo. Qu'importe makambo mobali no asalaka. Okomisa ndaku na lolenge wana. Ozotia santé ya bana na yo na danger. Ozotia santé na yo moko na danger. Ça veut dire que nga nazo condamné à 1000 fois ndeko nanga ya mwasi ke mobali. Parce que devoir ya ndaku eza ya nanu ya mwasi. Nazala ministre, nazala présidente, nazala nani. Devoir ya ndaku eza nanu rôle nanga. Donc à 100% bandeko basi oyo bo comprendre qu'on a quelque chose on a quelque chose à ajouter na société na biso oleke to koma to boyi mibali o ba pesa basi mbongo te to boli mibali o ba sala boite. On a combat devant nous yako bunda to bimisa mboka na biso na esika ezali to mema mboka na biso na ba valeur. Donc vidéo wana nga nazo condamner à 100% nazo condamné mobali aza irresponsable aza na maturité te aza zéro. Donc yena chilombo baza ndenge moko nazo condamné ye à 100%, mais moi si nazo condamné ye à 1000%. Qu'importe comportement ya mobali, qu'importe apport ya mobali na ndako et empêcher ngaite na jouer ba rôle nanga ya kibo mwasi. Donc voilà eloko na ngaki na introduire na introduction na biso na vidéo wana ndekwa mwasi ezo sala soni na 21e siècle ba bengo mwasi. Po soki to koti na Facebook na yo totali yo nazo senga bato ba yebi mwasi wana mukolo basaleli vidéo batindelanga contact ya Facebook na ye. To kota na Facebook na ye to mona ye azana kabelu tina ya mado. To mona ye tangwa chaka ba bote muto aleki ko chai na ba bote azate. Ye tangwa lobaka. Soki mobala lobi abengi police. Mais mwasi ya mundele. Mwasi ya mundele oyo bakolo ba droit oyo biso to adopté. Ausomba saka chandelle te. Ausomba saki ya Gucci te soki ndaku na yeza salite. Akosomba Louis Vuitton te soki esika alambelaka ezana ba condition oyo esengelite. Elisolo ya poko na biso ezali responsabilité ya femme, ya jeunesse congolaise na femme congolaise.
Donc voilà, na pesi bino moi musala, bosala devoir, ya ko analyser moi makambo na lobby par rapport à vidéo ya ndeko mwasi, nazo condamné ye 1000%, na condamné mobile à 100%. Aza mobile ite obakomaka na ashi penza ya munene mobile opena muto esalaka. Na condamné ye à 100%, mais mwasi, pardon yaya. Milongola na liste basi. Oza basi otozomona na Facebook, tongo midi pokwa. Olakisaka biso maputa ya mike, olakisaka biso bakabelu ya vert, ya jaune, ya rouge, otia biso ba rouge à lèvres ya vert, ya je ne sais pas nini, oza même pas na confiance à elongi na yo, mais ndako na yo eza catastrophe, eza genre ya basi wana. Na suki si wana tozo luka invité na biso, merci na bandeko baza na biso, jeunesse congolaise, responsabilité ya jeunesse congolaise, pe responsabilité ya femme congolaise na oyo eza koleka na mboka na biso. Bandeko nanga, musala ba Rwandais basali na mboka na biso, basali yango na basi ya ba Rwandais. Preuve en est que Chilombo aza dirigé. Ça veut dire que garde du corps ya Chilombo ya liboso eza Denise Nyakero. Garde du corps ya liboso oyo a contrôlaka ba mouvement nyonso ya Chilombo. Mama Marthe onani ya mutu a liboso oyo a contrôlaka, oyo a permetaka ou a boyaka ko permettre eloko nini Chilombo ako signé kombone Denise Nyakero. Tokoyeba yango lelo te, toya koyeba ngo après ba année. Makambo na so loba lelo que Denise Nyakero nde a permetaka Chilombo a signé minembo ekende tote. Lelo bondi mangate bozana posate so bofinga bofingi bona posate akondimanga tozela tangu mupepe oyo ya ba Rwandais na ba Chilombo et le reste kokende ne boko prouver makambo na zolo balelo. Donc na ina loba ke responsabilité ya femme congolaise na kati ya société na biso pour le moment eza pasine to yo kananu invité na biso nanu na moni yete na tableau na biso mais naza sûr que aza déjà na biso soki akoki kobenga biso e kozala déjà malamu mingi poto pesa ye liloba. Rôle ya femme congolaise na société na biso bandeko nanga na ko préféré natika nanu nazala nanu kimia toyoka nanu invité na biso nazali kozela yo soki okoki kobenga biso e kosala malamu mingi ndeko nangai nazomeka nanu ngai kobenga ye parce que na tableau nazomona ete toza déjà na moi ngonga ebele toyoki nzembo ya bien ya karma pas n'est-ce pas papa na sepeli komona yo nazana elikia ke santé eza malamu toyoka nanu invité na biso soki aza déjà prêt. Oui, allô papa, soki moyen. D'accord, d'accord, merci. Bosenga mukie pona bandeko oyo bako zala na mituna ya kosala invité na biso toyo kaye na attention ya ebele na attention vraiment ya ebele na introduction na ye na ba 15-20 premières minutes na ye po tozo kende vraiment ngonga mingi te. En tout cas, na ba 20 premières minutes, tozo atan ya kosala mituna. Poto permettre ye ayanola na mituna na biso ponga pe naza na mituna bana mama. Nga pe naza pe na droit ya mituna tata bino moko bosala bokwani. Na droit ya mituna donc to sala vraiment na mwani nwana e mituna na biso ezala mwa mokuse to bref po e permettre ye ayanola biso e kozala malamu mingi. So koza muta ofinga na masola mboko za bienvenue. Na oyo to koloba awa. So yo moni ke yo tanga ba dictionnaire nyonso ya kofinga. En tout cas, il y a un problème na yo me okozwa ya noté. Après émission to ko bloqué yo. Allô? Oh non, non, c'est une erreur. Oui, oui, toza wana eza déjà bon, c'est bon. Bolimbisi ba ndeko na ngai tozali koyoka invité na biso
nakoki ko me permettre ya koyebisa bino déjà parce que eza lisusu mbala ya liboso te ezali général major Bamwela nde aza invité na biso na pokwa ya lelo ndeko Christian mama Dede papa nasepeli komona yo esengo ya kozala na yo tomeka ko rappeler nanu ndeko ndeko ozalaki déjà correct obengaki déjà na lolenge oyo esengelaki obenga donc okoki lisusu kobenga pour ne pas to boma mwangonga ebele nazo ko informer mwana na ngai Jansi ndeko na ngai papa Emande moko ya batu oyo bazali à 100% wana pona ko soutenir contribution na biso ya 10 € ya masolo ya mboka ezali papa na biso Emande avandi na Portugal na ndeko na ngai ya mwasi mama Wilo ndeko Jean na sepeli komona yo bandeko oyo bazana biso ndeko oyo nyonso azana biso na pokwa ya lelo to s'abonner pe na chaîne YouTube na biso poto éviter ba caprice ya Facebook bandeko na ngai. Donc nalingi na informer bino que tout le mercredi na 20h tozali na général major Bamwela pour na éveil ya conscience na biso ba congolais. Merci. Allô? Oh là là, d'accord. On dirait azur moins de rangement. Voilà. Oui, allô? Allô, Ah, bonsoir, papa. bonsoir. En tout cas, esengo ya koyamba yo lisusu na masolo ya mboka na biso. Na banzi lisolo na biso ya pokwa ya lelo e bengami responsabilité ya jeunesse congolaise pe ya femme congolaise na maye eza koleka na mboka na biso toyambi yo na esengo nyonso maloba epai na yo. Merci mingi mama pe na bandeko oyo bazili bakwa koyamba biso na pokwa lelo na ba efelo to na banda ko na bakwa esika bazwami na pesi bino mbote na tombeli bino lisusu pokwa elamu na ba oyo bazali ko se préparer to oyo baza na misala baza kolanda biso epai na misala bakeba bazala prudent mpona ntango bakosala mosala bakoyoka bamipesa na nini te surtout mwa bato baza bakokumba ozala prudent na nzela parce que le Congo de demain a besoin de vous. Merci mama na ndenge osali lisusu opesi biso opportunité ya koya na kati na efelo na yo mpona kolekisa oyo ezali message patriotique mpona bandeko bana biso ndenge osili kotuna ya koloba responsabilité ya bajeune to ya bamama na mai oyo etali bitumba bya biso mwa mingi nazalaka éducateur social te ngai nazali oyo tobengaka na baterme mosusu na koloba nazali activiste vi la situation oyo eza kolekaka na mboka soki natali responsabilité ya jeunesse lelo nayebi te soki okolobela jeunesse parce que le mosusu koyeba te ntango nakointervenir nazali na mboka te nazalaka libanda ya mboka nayebi te soki jeunesse oyo nakoloba ezali jeunesse oyo ya mboka to jeunesse oyo ya libanda babisika biso tovandi mpe bamama oyo nakolobela oyo bazali na mboka to oyo bazali na bisika oyo biso tovandi soki nakei na bokebi to nakende na mosindo ya kopesa eyano nakokamata na baaspect mibale nakokamata premièrement jeunesse oyo ezali na mboka jeunesse oyo ezali na mboka mama ezali délaissé abandonné omoni ndenge bana bakoma na baoyo babengi bakuluna ndenge baza kokangaka bana ndenge baza bana bazali utilize mpona nini bapapa baza
ya bapapa akobima tongo po etakende soit koteka mwa biloko mwa mike po azwa mwa moyen ya kosomba biloko ya koya kolesa libota, c'est-à-dire bana bakoma kokola na balabala. Mpona nini? Parce que il y a absence ya oyo babengi eta ezali te na mboka na biso, yango ezalaka ntina ya bitumba bya biso mpona nini ya korétablir na mboko babengi la République a démocratisé du Congo, to rétablir notion ya oyo babengi eta. Eta ezali nini? Ezali peuple. Eta ezali nini? Ezali ba institution. Eta ezali nini? Ezali frontière. Okomona na oyo babengi ba institution Congo ya lelo ndenge eza wana ekambami na Félix Antoine Tshilombo ezali na ba institution te. Peuple azali te, peuple azali abandonné, notion ya peuple okoki kotia yango na mboka oyo wana te. Frontière ezali te, yo moko za komono ndenge barwandais baza kokoto bakoti babimi ndenge balingi. C'est-à-dire responsabilité oyo ya jeunesse ya Congo bazali jeunesse moko bazali ba ignorant. A jeune wana bazali ignorant. Pourquoi? Ce qui otali na oyo babengi mouvement populaire de la révolution ntango tozali kokola na bakelasi biso tokoli mwa mingi na baetelo ezalaki l'école catholique. À un moment donné soki mémoire nange ezali malamu soki nabungi te je crois vers 70 na bato ya bafrançais ezali vers les années 70 ou 71 esika tomonaki wapi bato moko bayaki na baetelo na biso mpona kolongola baekulusu oyo ezalaki na kati ya likolo na tableau mpona nini balongolaki ete cours ya catéchisme balongolaki yango mpo tobandaki na yango tozalaki kokota kelasi tokobanda na baesakola ya mawa esakola ya bolimbisi tokobandaki koloba mokonzi nzambe wa ngai baoyo bayebi oyo baza bakatolike. Ntango bayaki kolongola yango bayaki kotia cours ya civisme. Cours ya civisme ekomaki kotangisa bato nini oyo babengi patriotisme. Donc yakoya kotangisaka biso maimatali badevoir ya basitoyen na kati ya mboka balongoloki oyo ezali catéchisme. Or catéchisme ezalaki mwa mateya oyo ezalaki koteya biso mwa nini savoir vivre. Moto akoyeba soki akepa na mokolo mwana abandaka kobimisa loboko te mpo apesa mokolo mbote. Mwana atalaka soki papa aza koloba biso na culture oyo ya biso tokotala papa na elongi te okiti mwa elongi na se papa aza koloba ndenge bazalaki kolakisa biso biloko wana ntango elongwe botali lelo depravation ya bamers ndenge esalema jeunesse ole aleya biloko oyo eza kotala makambo ya mboka balakise danger ya oyo makambo ya mboka ezali me okokuta nini mama bazali na batelevizio ebele na mboka na biso soki bayo batie tembe bomeka boklike bokoto na batelevizio ya Congo okokuta nini ezali baza kolakisaka miziki ya wera na première chaîne soki okoti na deuxième chaîne okokuta baza kolakisaka Koffi Olomide okoti na chaîne oyo ya misato okokuta baza kolakisaka théâtre mais aussi longtemps ça brûle à l'est du pays moyen bato bakamata to ela moko patriotique esalema na mboka ezali te. Donc jeunesse aza koliaka bilei oyo cerveau na ye ekoki eleya te na longwe kuna na ye komata na ndenge biso tozali na kati na diaspora. La responsabilité ya jeunesse oyo ya diaspora mama ezali mitigé. Eza mitigé pourquoi? La responsabilité numéro 1 ezali biso baparent oyo toboti bana na mboka na bamindele. Peut-être soki osali mwa exercice otuni papa to mama na biso na moni ya komi Claudia nini otali ndeko mosusu awa nakotanga be kombo naza komona na écran otali lokola ndeko Dede Petronel soki otali baboti bana na mikili na mindele toboti bana na kati na diaspora mais soki oke otuna bwana na ye motuna liboso kotuna Dieu de quelle nationalité mwana wana kobanda koyebiso je suis français mosusu akoyebiso je suis belge mosusu akoloba je suis allemand mwana mosusu akoloba je suis anglais mwana mosusu akoloba je suis banini babiloko ebele mais okomono mwa bana ndambo oyo bakoya baloba ke je suis congolais mpona nini papa
mboka na biso te. C'est pourquoi moni bana na biso balobaka les problèmes des Congolais. Vous les papas congolais, vous les mamans congolaises, bana na biso balobaka bengaka biso boy. Pona nini to impliquer bango na mai oyo eza kolekaka na mboka te. Or soki to impliquer bana na biso tozali na bana lelo bazali na ba université na kati na ba université tozali na ba oyo babengi banini ba association ya ba étudiants. Si nos enfants parlaient de la situation du Congo na ba milieu incidentaire nini lingai kosalema implication ya bana ya ba mindele ba kokoto soki ba toucher oyo ezali nini et toucher population to électorat ya ba mindele to sensibilité populaire ya ba mindele okumono regard sur la situation qui se passe dans notre pays na ba mindele eko changer. Mais comme bana na biso balobaka les problèmes des Congolais bino boyebisa mon général nalingi bon, s'il vous plaît mon général nalingi na déranger moi moke nalingi soki ozana makanisi omekana nukosunga biso na tangu nini ti tangu nini to na âge nini ti âge nini oyo bazali kobenga moto jeune to azali ko faire part na jeunesse ya mboka soko kosunga biso mwa moke esika wana na biso oyo toboti libanda to biso oyo tozana bana biso libanda comme na kati ya mboka mekana nukosunga biso mwa moke na esika wana. Merci mama pe na tondio botondi na motuna wana mama moni Congolais tozaka batu lokola babengaka batusha tu ate loko oyebite soki batuni ya kowela be atuna po kosala catégorie nani o babengi quand est-ce que babengaka moto enfant quand est-ce que babengi moto azali jeune quand est-ce que babengi moto azali adulte quand est-ce que babengi moto azali vieux eza mate ya mobimba bato bazwaka ngo na université na yebite nangi kokwea na mbeba te bato bakolandanga boyoki avana ya nola ndenge na lobi je crois ezali mate ya mobimba na université je crois pour wana babengaka ngo na kanisa anthropologie culturelle na ndenge na yebi mwa moke moto azali elenge to mwana je crois de 1 à 6 ans de 6 ans wana aza na yebi te soki bakobenga bebe soki na de 6 ans à 12 ans eza pe na mwa statut soki moto akomi na age boye ti akoma na 18 ans je crois kobanda na 0 ti na 18 yango bakobenga moto jeune soki akomi koleka 18 ans yango monoko na bamindele bakobenga moto akomi majeur c'est-à-dire akomi na droit akoki kovote akomi na droit akoki kosala boye mais na se ya 18 ans yango tokoki kobenga mama na yanoli bandeko bakolanda naza na monopole ya connaissance te bolandi ndenge nalobi na oyo nga nayebi po ete ezali mate ya mobimba nakomikotisa na nga na biloko te yango omoni na Congo ezala biloko etali droit ezala makambo etali médecine moto ata ayebi te aya akota kaka bande olobela yango nalobi je crois po babenga moto elenge ezali je crois de 0 ti akoma na 18 ans malobo mboka. Merci général ndeko nabiso Emeston alobi nabiso awake de 12 à 25 ans tokomeka ko balancer yango pototala ndenge général alobi esengeli to sala émission mobimba to luka baye bazali spécialisé na domaine wana mais na banzi e yano ezalaki malamu mingi na lingi siko na poussa na mwa muke na comparer mwa muke na mboka na biso to zonga na mboka parce que na mwa kotala na ngai ndeko général to bandeko bazolanda biso toza na problème sérieux na vandi mwa muke na bamboka o bisika to vandi awa ezali jeunesse nde azali komema mingi na kati ya mboka oyo ça veut dire que l'état ndengo o expliquer biso déjà na introduction na yo to na première partie ndengo meki kosunga biso mingi ezali responsabilité ya l'état. On comprend que l'État azali déjà ko préparer jeunesse wana pe ba famille et ba makambo ebele eza kolanda okomona lelo ke na ba mboko bisika to salaka na zui chance ya kosala na ba entreprise ya famille oyo ezo salaka okomona entreprise wana
et comme il na 4e génération, mais quand même pour expliquer, na ba vidéo, et les cas peut-être 2 ans passés ou 1 an, que même nanda kuna vandaka oyo ezali ya famille, mais lelo ndenge tozolo baboye futur propriétaire na biso, ezokende na 4e génération ya famille wana. Ça veut dire que bazali ko préparer jeunesse, d'abord l'état et famille yango moko l'état et société en général, mais et pas na biso okomona ke lelo makambo eza koleka na mboka na biso, c'est comme si ezali responsabilité ya batu groupe ya batu moko boye. Tata ya 50 ans par exemple avant ndaka ndaku ya baboti alzelaka mama akende koteka kwanga, mama alamuka na 4 heures akende koteka mapa, mama oyo aza déjà na 50 ans ou mama oyo aza déjà na 60 ans yende akende koteka matembele aya kolesa papa oyo avandaka na ndaku ya mama na ye, abotela na ndaku ya mama na ye, aza pe kaka jeune ou mutu wana asi abimi déjà na kati ya bo jeunesse na ye. Malobe pa na yo général. Merci maman na motu na wana. Je crois eloko na ngina loba na esiko yo lobi wana. Je crois personnellement nakoki ko condamner bandeko ba bisote oyo to bavandaka epai na baboti. Mpona nini nakokondane bango te? Je crois moto oyo ntango bato batangi na bauniversité basilisi bakilasi, moto akocreye bamploi ezali l'état moto akocreye bamploi. Bato wana bapesaki bango misala te na Congo, bongo bango bandimi bavandaka epai na baboti. Bango ntango basilisi kelasi bamisala ezali te, yango bavandi na situation wana. Yo moko omoni nakopesa mwa ndakisa, okomona mikolo mileki parti moko babengi bato na UDPS, omoni nakamati kaka mwa échantillon wana. Olandaki mwa elenge moko aza koloba onalité tobundaki biso bato tobundaki tozwi pouvoir me batiki biso na sanze te. Cause ya liboso nde eza yango wana. Ntango l'état aza kocreye bamploi te, bajeune bakosala nini? Bakotelingana na nzela. Soki lelo l'état azalaki na makanisi acreye par exemple oyo ezali bamploi, basala par exemple bekole ya baformation professionnelle, bato bazali kotangaka oyo ete bayeba ndenge nini lobi bakoki kosala mwa misala. Bakotanga bacours ya maçonnerie, bakotanga cours ya menuiserie, bakotanga bacours ya ndenge na ndenge oyo ezali na misala mingi ya artisanat oyo ete bato bakoto marche directement na marché emploi, okomona biloko wana ezali te. Mais soki nazongi mwa moke nsima baoyo bayebi ntango biso tokokola, je crois ere oyo biso tozalaki kozala toza na balopango bandako ya batato baboti biso. Mpona nini? Ezalaki na ntango na biso babandaki kobenga mituka moko, basoda moko bazalaki kokanga bato, bazalaki kobenga yango kingabwa. Pose bakangi bilenge nsima ya 18 heures na balabala, bazalaki komema bango na boloko moko bazalaki kobenga kingabwa. Bongo komono baparent bakolanda soit soki mwa libabe aza mwana ngo aza na kelasi te, baprouve te atangaka, okomona bazalaki koni batindi bango na angenga. Ndenge tozalaki kokola. Quand même l'état azalaki komeka mwa biloko oyo ekosala ete jeunesse tozalaka mwa moke encadré. Mais par rapport neti na lelo omoni exemple opesi lokola ya bamama. Ponini bamama bato bavandi mbula ebele aza na mosala te. Ndenge tabule ayembaka banze moko kala, lelo Kinshasa ekoma esika nyonso ekoma bar. C'est-à-dire bato nyonso bamipesi na commerce. Il faut bato babima bakende bateka, mobali akende mosala, banda akende kie mosala. Bafuti ete azwi mpe mosala te. Mosala ngo mpe bangajaka bango te. Botalaki biso bino moko bana somi ya ekola Kongo bakolanda biso. Dernièrement na video moko omona bato bakosala 4 ans comme étant bajournalier na SNEL. Omonoki bato yango baza kosala mokanda, journaliste moko nakangisa Peter Tiani, moto azaki kotuna bango mituna, akolobaki amema bango epa présent. Esalema epai moko te mama, na mboka moko te
te na loi ya travail ke ba faire travailler moto comme journalier ayaka bazwi na mosala kaka na mokolo asali bafuti ye asala pendant 4 ans na esika moko voire même na mboka bamindele okomona mwa mingi essaye ya kosala mosala ezala soit 6 mois soki batie 6 mois 3 mois ezalaka ya formation interne ya misala oyo okuti na esika oyo baengage yo 3 mois oyo elandi batali ndenge okosala après 6 mois baévalue ndenge nini oza kosala ya mosala okomona bapropose yo directement soit contrat à durée déterminée nsima soki osali bakoya bakomisi yango à durée indéterminée donc eza na bapériode donc on peut pas faire travailler quelqu'un na baloi ya travail nakanisa biso mpe na baloi oyo ya travail oyo ya biso basalaka be kopi kole ekokanaka mpona nini ezali na organisation internationale oyo etalaka makambo na mosala c'est-à-dire balandaka mwa baprincipe oyo ezali internationaux mais okomona epai na biso esalemaka ndenge wana te esalemaka ndenge wana te mpona nini absence ya l'état parce que l'état moto aza kofavorize babiloko wana bandeko ya biso bakende kosala mosala soki nayebisi yo lelo mama nakanisa na koskandalize bino kamata moto babengi Robertwa les Congolais qui travaillent oyo babandi kosala esika ka Robertwa nyonso alekaka lokola mokonzi mais batravayaka lokola baesclave batravayaka lokola baza lokola baesclave bakongolais baza na ntina moko te bayo basalaka pembe na Robertwa tu ne peux pas réclamer okoki kosala ntango babengi réclamation te esika oyo Robertwa akambaka mama bato bakosala wana bazaka lokola bawumbu babanga ye makasi soki obangi asa lokola monarque moto mwani ya moyo ya Robertwa wana okomona me moto moko areklamaka te mokokende na Kongo kokuta babengi yo syndicat ya batravailleur esaka mosala nini bato bayebi te nakanisa yango oyo toza kokende molomolo nazongiselo maloba po tokota na mwa bamakambo ya makasi oyo eza kolekaka na mboka merci maloba mboka merci général Nabanzi na balandi na biso soki jusque là bazobenga te chance ya kobenga pe kosala mituna en tout cas esili parce que tozolinga vraiment kosala émission ya molai mingi te pour te permettre jeunesse wana na mboka to femme congolaise wana na mboka atelema donc chance lisusu ya mituna ekozala te merci vraiment na lolenge osungi biso tozokende kokota mwa muke na muzindo na mwa ngonga muke vraiment omeka koyanola biso responsabilité ya femme congolaise na kati ya société na ye ndenge biso tolobaka communauté nga na préféraka mingi koloba société na libanda comme na kati ya mboka na mwa 3 minutes omeka koyebisa biso ezali nini na maye eza koleka na mboka na ye maloba epai na yo. Merci mingi mama ya kopesanga maloba ya korepondre na siko wana yango soki omoni bayo bayebi soki bomoni na koloba aza vraiment komata mwa makasi te parce que ezali bateme oyo mpenza ekoto kopenza na nzelo ya ngai te parce que naza na façon ya elobeli oyo ya ngai na makambo neti ya société nakotia mwa mai na monoko te me ekotia bato mwa mingi ya biso mal à l'aise se nani nasala napanda na nini ekobima lokola naza koatake nakozala mwa moke nakolata mwa bilamba moke ondire kondo lwambo makiasi azalaki koyemba mamambi ya société abandaki kovandela mwa mingi bamama oyebi ndenge nini ye bazalaki kozwa ye na bamama yango omoni naza na mwa bobangi moke ya kokoto mwa mingi mpona oyo etali ezaleli ya bamama na kati ya société na biso parce que mwa mbeba ezali ebele yango omoni nalingi te na rt bango na koto mpenza na nini mais soki otali mwa responsabilité mwa mingi soki otali bato babengi nakamata mwa eyano moko soki otali bamama bandeko toza kobenga lelo bamotushi basi oyo ya bango okomona basi oyo ya bango babali bamindele okomona basalaka bashwa bamindele oyo bato bengi bamotushi to banani baloki oyo balingaka baluka biso
biso le baeza na bamboka basalaka nini il faut s'introduire na esika bamasolo ya bamboka elobamaka okomona choix oyo ya bango ezalaka ndenge moko te na oyo ya biso bamama ya biso mwa mingi bandeko ya biso ndenge botia mwa momingi makanisi ezala kaka moto akamata mokanda okamata mwa mokanda okomona choix ezalaka te tokendeki mpe mwa moke tobima mwa libanda okomona mwa bandeko ya biso nde mosusu omona mwa mwasi oyo ya biso soki atelemi otali balakisi oyo aza nde mobali oyo aye ya mondele soki otali mwa moke okoki koloba mwa rapport eza te me okomona alandi eloko ya liboso esaki nini bavanda po akamata mwa kasa avanda me okomona bandeko oyo basusu oyo bazalaka na baobjectif bayebi ete bainfiltre banini bakweyaka mpe na mwa milie mosusu yango mama eloko nakoki koyebisa me bamwa ndeko ya biso okomona nga mwa nini me nalobi awa nakamati lokola na mamekanda na nzambe moto akoki kosala choix ndenge biso toza baparent toza mpe na bana basi bana bakoli nakoki mpe kosala choix ya mwana oyo ya ngai na guide ye mpo ndenge nini ya kozwa mwa libala nakoki kokide ye eza lisumu te bato bakolanda biso ezali mpe na biblia tolobaki yango mikolo mileki oyo akomaki reine Esther moto ainisiaki ye ndenge nini esengeli alata ndenge nini apakola mwa rouge à lèvre ezali nani mama oyo ya ye enoko oyo ya ye na bino bamama oyo tozali kati na badiaspora responsabilité na biso ezali nini okomona bana ba biso oyo baza kokolo na biso okomona mpe mwana akomi elenge mwasi mokolo mayebi olamba te ayebi mpe atambola na mwa talo dame te mwa mbebe ekoti nani ayo mama te otango mwana opusa na mwa moke mono bano ya biso aza kotambola ndenge bino bozalaki ndenge bamama oyo baboti biso balakisaki biso esika otie lokolo koyebana niati me bano ya biso batambola mpe ondire mwa motuka mbangu na makolo mona bamesana kolataka soki babakete soki babasket me oyo bino bokoli omona pesa ye mwa talo akoka te me okomona mama ntango nyonso monzele mwa suki ya sika mwa talo molai ya nini me mwana oyo yo soki alati talo akokosala mwa miniti mibale te atambola me bovandaka ne na ndako okoki olakisa ye te mwa responsabilité ya bamama responsabilité ezali mwa mingi na esika wana bolingi kolobelaka makambo ya mboka te na esika bana bazali bozali kolobelaka bana te basala choix ya malamu ke oyo lelo epermettre bango base retrouve na nini na oyo babengi motema to pumo esika bato badesidaka bamasolo ya bamboka me tozalaka mwa moke libanda bato lelo baza kotia biso mwa mobulu na mboka soki olandi mwa basi oyo ya bango baleki bino te mama biso na ntango tokoli basi oyo bato bakolanda biso basi na batuti bamututi tobengaka bango na lingana tolobaka boye basi ya libabe nayebi te bana mboka bowandaki kobenga yango boye mpo na nini ntango tolandaki koloba basi ya libabe tozalaki kobala bango te tobandaki kobala bango te bana somi ya ekola kongo me nini ekotaka biso nini eyaki kosala biso mpo to bandoko ya bere na bango nayebi te mama omoni mwa bebe ezali nazoselo malo. Merci mon général en tout cas osungi biso na kote na ngai na lolenge oyo esengeli tokosenga yo liloba na yo ya suka na de makambo oyo tolobeli e toza na problème ya munene oyo tokobosana te tokonéglige te likambo ya minembwe na koleka kaka na mwa maloba na yo ya suka omeka kosala biso mwa rappel e tozali na distraction oyo bapolitike ya mboka na biso bazali koluka kolatisa biso ebengami na kombo ya tribalisme po badistraire biso 5 ans oyo eleka kaka ya pamba boye nzoka na 5 ans mwana akobotama ayebi deja koloba akoki mpe kokende kotoka mai preuve aneke na mboka na biso tokomona mwana ya 8 ans aza kosala kindumba po alesa libota na ye donc na 5 ans makambo ebele ekoki kosalema me tozomona na mboka na biso 5 ans balingi bayela biso eloko oyo ezalaka na kati na biso te na mwa minute na oyo ya suka okokende mpe mwa moke kotushe esika wana mpe meka kosala biso conclusion na oyo tosololi na pokwa ya lelo maloba epai na yo. Merci mingi mama, merci pe na
bandeko oyo bazwi libaku ya kolanda biso. Mes chers frères, tokokaki te toloba maye oyo responsabilité etali ba jeunesse to ba jeune na biso to biso ba parents na makambo oyo eza kolekaka na mboka. Mais mes chers frères, nalingi na rappeler na bandeko ba biso oyo baza kolanda biso pe bazwi libaku ya kolanda biso pe oyo bakolanda biso en différé. Esengeli boyeba boye. Esengeli toyeba boye. Omoni na moma moko tangu babomi Kondo Désiré Mobutu na 2001. Basalaki nini ba remplacer soi-disant na oyo azali mwana na ye. Tangu tokomi na 2002 mbala moko bitumba bikotoki kati na mboka na biso. Babengaki bato bake kokutana na mokili na Afrika du Sud. Na mwa ville moko babengi Sun City. Tango bato bakendeki bakutani na esiko wana bana somi ya ekola Congo, objectif ya yango ezalaki nini mpo bapreserve oyo ezali nkimia. Kasi okomona esika oyo babradaki mboka na biso ezalaki be na esika oyo babengaki ya Sun City. Mpo na nini okomona moto azalaki kojouer rôle to moto azalaki na position de force ezalaki mouvement oyo babengi RCD Goma oyo ekambemaki na ba Ruberwa. Na kati ya ba préalable oyo ya bango oyo bapesaki okomono banani ba Ruberwa bazalaki ko déclarer to basengaki bapesa na disposition ya RCD Goma bapesa bango 310 agglomération lokola ba commune banini 310 na 310 wana mboko babengi Minembwe ezalaki na kati. Comme le Congolais est conscient ba oyo bazalaki kokende na Sun City soki bomoni nalobi toujours ba rôle oyo basi bakoki kojouer mais bato wana bajouesaka bato ya biso banini ba rôle moko néfaste. Mpona nini basalaki nini ba Rwandais basopi basi bamutuchi okomono ba Congolais na moment oyo bazali kotraite makambo ya mboka soki baye asigné na papier ezalaki soki osigné bapesi oyo babengi carpe diem lokola mwa misolo ezalaki frais de participation. Soki bapesi bango mama Congolais akamati oyo akota esika réunion ezali Congolais bakamata mibale misato babande otambolaka na ville kokende otalaka basi ya kolandaka basi les Congolais oyo bazalaki soi-disant nous avions participé na Sun City. Ba Rwandais bazalaki concentré na masolo mais les Congolais bazalaki concentré wapi bakende otalaka mwinda bakende okamwaka mwinda ndenge mboka wana Sun City baoyo baleka na Afrique du Sud soki bayebisi yo lelo aza na poto amonoko eloko moko poto ekobangisa te. Mama biso tokomaki na mboka mindele te me mbala ya motobi mamwa mosika ezalaki na mboko babengi Egypte à l'époque. Soki nakomi na Egypte bana somi ekola Congo namonoko eloko moko oyo nakoavie lelo le nakoma natala poto lokola par exemple naza kotamwa na centre ville à Bruxelles namonoko eloko moko Bruxelles eleki Egypte lokola Caire na esika moko te bana somi ekola Congo. Mais okomona bato ya biso mama na moma baza kotretaka makambo ya mboka bango baza kobima kokende kolukaka basi oyo batuchi basopaki na kati ya Sun City bandumba wana bakongoli baza kolandaka aussi longtemps makambo ya mboka eza kolobamaka. C'est ainsi okomono po ete bakongolais oyo batikalaki mwa ndango bakorrompi po basatisfaire bacaprice ya RCD Goma bandimaka yango komono mwa elema mosusu na kotuna bato yango basoulevaka lisusu point ya koloba bareconnaître communauté tuchi soki communauté tuchi banyamulenge bareconnaître bango likola bakongolais esalemaka lisusu na esiko wapi na Sun City. Bakongolais bayaka batya mwa makelele omoma biloko ekosalema bango bazaki kotambola na baville le basaki yango na tuni motuna baoyo balingi barepondre oyo balingi te bavandi ezala to na bato na talibani totuni motuna mpo bakomi kozwaka défense ya mosika tolingi totuna boye soki bamutuchi bazalaka bakongolais pourquoi na Sun City basoulevaka lisusu problème oyo ya bango bareconnaître bango lokola banani c'est-à-dire alingi koloba oui tozoyoka yo général. Allô, bon souci bon ndeko tozala na mwa patience
général azui moi souci moke na banzi charge na biso esilité. Oui, azui moi souci moke tozala na moi patience tokoyoka ye. Na banzi tozo koyoka bandeko na ngai epai wapi vi ya irresponsabilité na biso epai wapi ekoki komema biso boke na mboka ya batu po bolobela makambo mboka bino bokomi nano okende kotambola koluka nanu bameshe esika ezali koluka nanu kotala minda ya mboka wana koluka nanu kotala boye. Donc voilà makambo oyo général alingaki kosunga biso awa. Allo tokata comme ça abandela. Voilà bandeko na ngai responsabilité ya femme pe ya jeunesse congolaise na maye eza koleka na mboka na biso nde ezali lisolo na biso ya pokwa ya lelo bandeko na ngai. Pourquoi Maman Espérance ayaka na basije ya lolenge oyo? Parce que na ngonga nyonso tozali koluka ko responsabiliser kaka groupe ya bato moko boye na maye eza koleka na mboka na biso bandeko na nga. Fayulu nde asalaki boye, Kingandi nde asalaki boye. Or mboka etongami na ba jeune bandeko na nga. Mboka etongami na biso ba mama bandeko na ngai. Mais okomona ke epai na biso makambo ezoleka epai na biso, c'est comme si eza responsabilité ya groupe ya bato moko boye. Donc nga Espérance na bina na nga tongo midi pokwa. Nga Espérance surtout bandeko ezana ba femme congolaise de lundi. Ça veut dire que tous les 7 jours il y a semaine, tous les 7 jours il y a semaine azalaka na ba feti. Allo général maloba ezonge pa ina yo. Merci. Donc denge na salaki koloba tant bakei na Sun City bato wana bana somia ekola Kongo nini basalaki babandi kotambola bakor eye kosalema na kati na nini wana basali oyo babengaki 310 agglomération oyo balakaki na RCD Goma y compris Minembwe. Mais soki bomoni uto 2002 oyo Kabila azali président na 2006 basali élection na Bemba kolongwa 2006 na 2011 baye kosala élection na oyo babengi Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Okomona nini esalemi bakoro wana na bisika ya kopesa bagglomération wana bazalaki koaplike yango te. Bazalaki koaplike yango te pourquoi? Kabila soi-disant oto babato babi azaka mopaya azalaki koboya. Azalaki koboya mpona nini baaplike babiloko oyo basalaki mwa moke na Sun City. Sikoyo nakomituna eske ezalaki na stratégie na bango bazalaki koluka mpona nini? Menga na koloba ezalaki na bastratégie na bango te. Pourquoi? Parce que bango moko bayebaki soki moto asali biloko wana ezali Kabila ndenge alias Kabila ndenge majorité na bakongolais bayebi ete azaka ya biso te elingaki koleka te. Mais okomono ye azalaki kogere yango mais lelo okomono bana somi ekola Kongo ntango moto abengi mwana mboka akomi président baloki ya Kongo bakamati baye maso babombaki oyo bango bazalaki kokoka kosala te bamatisi yango likolo. Bana somi ya ekola Kongo oyo bazwi libaku ya kolanda biso nalingi nayebisa bino mpona nini tozali kidiba, mpona nini tozali na distraction ndenge yo mama olobaki. Nakamati ndakisa mosusu na mai oyo eza koleka na Minembwe lelo na mboka na bamindele ezalaki na mboka moko babengaki la Yougoslavie. Mboka oyo babengaki Yougoslavie mama na mbula moko eyambaki barefugie albanais. Ntango eyambi baalbanais ekamati eplace bango na province moko babenga Kosovo na kati na Yougoslavie. Ntango eplace bango bato babandi kovanda uto Yougoslavie ayamba bango baye kosala à peu près 35 ans na kati na Yougoslavie. Nini bakomaki kosala bato wana babandi koreklame ya kolobaka ete bazali komaltraite biso
masaka biso tovandaka malamu te lokola ezalaki na complot oyo balingaki bakata Yougoslavie vi role oyo Yougoslavie azalaki kojoue na katikati na Europa nini esalemaki bana somi ya ekola Congo communauté internationale ndenge bomoni baambassadeur na Amérique ndenge bomoni barepresentant ya bafrance bazalaki na Minembwe c'est la même chose oyo elekaki wapi na Yougoslavie bakotelaki communauté internationale ekotelaki banani ekoteli baalbanais elobi baza na raison baza konyokola bango mwa mingi bakamataki province oyo ya Kosovo batie yango na sous tutelle ya oni moto azalaki kokamba yango bokomono banome Bernard Kouchner oyo azalaki ex-ministre français bamutiaki lokola représentant ya secrétaire ya Nations Unies na mboka oyo babengi Kosovo mama lelo nakoyebi biso Kosovo ezali mboka Yougoslavie ezalaki monene ekabwani epai mosusu Kosovo mboka mosusu babengi Albanie mboka mosusu babengi Croatie mboka mosusu babengi Serbie mboka ekateni babiteni ebele mboka mosusu nakanisa Montenegro ekateni na babiteni c'est la même chose na oyo toza komonoko na mboka na biso lelo moi ese esalemi wapi na Minembwe na meka kutu soki okopermettre ngai général okomi deja kokende mpe na suka ya makanisi na yo na banzi na kati ya bandambu nyonso wana oyo bakabola Yougoslavie disons Yougoslavie ndenge ekoma bandambu wana nti lelo Zerbi bien que basi bapesa bango mwa ndambu na bango mais alukaka toujours ti lelo atikaka te kodomine likolo ya ba Yougoslavie pe banye pe ba emisuso batikali malobe ezongi epai na yo. Merci mama. Donc omoni lelo par exemple soki balobi bakamata ba Yougoslave ndenge ezalaki mwa mboka moko bazonga bakoma bato moko nakanisi kosimba lisu te bokamati mboka mosusu tobandaki kobenga yango Tchécoslovaquie mais lelo komono bakata ekoma République tchèque ekende epai na Russie République mosusu babengi oyo babengaka la République slave oyo Slovaque ekende ngambo mais je ne crois pas bakosala démarche ndenge bino bolobaka o nani ekofalobaka soki baboto biso mwa ndambo ya mabele bana na biso bakoya koboto na tuni bandeko ya biso wana eske bondimi Tchécoslovaquie Slovaquie na nini na République tchèque nani abomema bitumbo oyo alobaki alingi asangisa bango nayebi te soki biso tokozala tokufi Yougoslavie mboka nini oyo ekotelema elobi eke tolingi tozongisa union tozongisa unité mboka nyonso ekendeki bacroatie baserbie ezonga be mboka moko je ne crois pas yango omoni bana somi ya ekola Congo esengeli na biso nini tokona to tobukisa oyo ezali eza kokabola biso ndenge oyo otangaki olobi tribalisme tolongola tribalisme tolongola sentiment oyo tokomi nango tolongola fanatisme oyo toza nango tozonga na bo moko ya kosala nini ya kokonjuge nini na biso na singulier baeffort na biso mpo totala ndenge nini tokoki kobundela mboka na biso mais soki tokei na bokabwani nakanisa lobi tokoregretaka bato na bato bakokende ngambo ya bango mpona soki sala nalingi naloba boye naza kosadrese na bandeko ba biso oyo bazali na bastructure oyo bazali na bamouvement ezala bamouvement babengaka yango ya libération mpo te tokende tosikola mboka je crois bamot d'ordre oyo tozalaka nango moko ezalaka nini ya kokamata pouvoir mpe to exerce pouvoir ya l'état nayebi te pouvoir oyo na tolingaka to exerce soki tokoexerce yango na zamba soki tokokamba banyama ou bien tolingaka to exerce pouvoir soki tokamati mboka na ndenge ezali na mobimba nango bakata mwa ndambo te mais soki tobundaka ete mpo todirige mboka wana bana somi ya ekola Congo eloko eza kokamwisa ngai eza kobetanga mwa dik ya komono nani azalaki nani nde nani eza koyeba masika pourquoi uto makambo na Minembwe ebimi mamoko mono na kati na diaspora okomono ata mouvement moko te ya diaspora oyo elobaka ekundaka po eke tosikola
kama naka zero mboka wana tokokuta minembwe ezali parti ya mboka na biso tokokuta mona mboka me okomona biloko ezali te bato ndenge moko ozali nini bamipesi na badistraction oyo afunda nani oyo afunda nani oyo aloba nani oyo me nasepelaki mokolo moko mama nayokaki ndeko moko alobi bakontakte baoyo bazali baavoka mpona kosurveyaka lelo soki bakongole bakoti na makambo na tribalisme donc lokola bango bangi basala oyo tobenga soit tribunal international pour le Congo ya makambo etali tribalisme na bisika tovandi soki moto alobi bango bakosala association bafundaka bato wana me bongo na bato bazali koincite kosala incitation ya haine oyo baza kosala baincitation ya bahaine tribal boza kosala na bango nini nakanisa mpo na ngai yango mpe nakanisa maloba na ngai ya suka bato bazali bapionnier ya incitation ya haine tribal nakanisa na kongo alobi bakozala na oyo babengi droit de cité te azali ndenge bato biso ntango tolobaka boma kolabo bato wana ezali totia bango na molongo wana bazali bato ya koboma bato baza koincite bato na bahaine bao baza koincite bato na bahaine tribal bato bakomisi tribalisme bakomisa ngo lokola monduki na visitation oyo ya mboka bato wana balingi mboka te parce que na moma oyo esengeleki na biso ya koloba nini ya kosala badiscours oyo babengi badiscours fédéraliste badiscours nationaliste oyo emema bato na bo moko mpo tozala be monoko be moko mes chers frères si on s'attaque par exemple na oyo babengi Félix Tshilombo bazali koattaquer Félix Tshilombo cela ne veut pas dire bazali koattaquer tribu na Tshilombo lorsque Tshisekedi azalaki kobundisa Mobutu na monoko na Tshisekedi ata mokolo moko te alobaka ke bitumba bia ye ezali contre babangala azalaki kobundisa Mobutu na systeme na Mobutu Tshisekedi azalaki kobundisa ekolo te ya Mobutu azalaki kobundisa ekolo te ya Bomboko azalaki kobundisa ekolo te ya Chimbombo Mokuna me azalaki kobundisa systeme oyo Mobutu azalaki koincarne me lelo mpona nini biso tokomi kobundisaka babikolo aussi longtemps la situation oyo eza kolekaka na mboka esengi bekolo oyo ya Kongo iso bazala be liboke moko tata bo moko Kongo mama bo moko nani Kongo ekolo bo moko Kongo merci mama na ndenge opesaki biso efelo ya koloba butu elamu na bisika bozali maloba omboka yo. Merci mon général na intervention kitoko makasi bien que ezali domaine na yote mais en tout cas na côté nanga naza ya kosepela na banzi banandi na biso nyonso pe baza ya kosepela to luki yo lisusu toza na bosenga na yo de toute façon tout le mercredi à partir ya mercredi ya lelo pe ba mercredi ezali kolanda tozali na général major Bamwela na masolo ya mboka na biso pour na éveil de conscience. Merci pour na contribution na yo. Merci maman. Voilà, bandeko na ngai na banzi toyoki général tozo kolobela masolo oyo etali social ya mboka na biso oyo etali maye ezali koleka na mboka na biso conscience ya peuple congolais ezali facile te bandeko na nga na banzi tokomona ke na meki même kosala ke général topesi ye penza esika te ameka lisusu kokotela biso na mozindo poto meka kosala mwa muke contrôle ya ngonga bandeko na ngai. Merci pour la bonne compréhension na bino. Responsabilité ya jeunesse congolaise pe femme congolaise na mboka na biso bandeko na ngai. Ndenge tolobaki yango ndenge général auti kosunga biso awa ezali motuya makasi bandeko na ngai. Jeunesse ezali oyo azwaka relève ya mboka to jeunesse ezali oyo azwaka relève ya ndaku tangu papa azali susu na bomoi te baye batikali
bangonde bazali kozwa relève ya oyo papa atiki. Donc au monde na ba famille oyo par exemple que ezalaki na ba affaire famille oyo ezalaki na commerce moko songolo pakala eza ko sala okomona ke continuité wana et continuer tina ba génération mususu parce que jeunesse oyo elandaki ezui yango mais malheureusement epai na biso ce n'est pas le cas na niveau ya famille comme na niveau ya société en général et eza ba biloko oyo eza kosenga to meka mwa muke kolobela yango bandeko na ngai yango to meki kotumbola lisusu likambo oyo na pokwa ya lelo ba mama responsabilité na biso na mayeza koleka na mboka na biso bandeko na nga na banzi major auti mwa muke kosunga biso na oyo elekaki na San City bokei esika songolo mpakala po bosigner makambo oyo etali ya mboka mais okomona ke bino bobimi na bino nanu boke kotala nanu esika nini batekaka bière nakopesa bino exemple eza trop simple bandeko na nga toyokaka bandeko na biso ya bakombata tango basalaka lumbe na mwete pendant ba life na bango na banzi na zanga moko te ya koyoka likambo oyo nga nazoloba awa tokoki nakoki en tout cas soki na zanga moko c'est que matoi na ngai eza na problème bandeko na nga ou mutu na ngai eza na problème batu bauti kosala lumbe mwete tangu basilisi ozoyoka na live wana bon tokuta na place wana tokolia kwanga tokuta na nganda wana tokende kolia kwanga et tokuta na place wana na nganda ya mama kingandi poto lia ntaba yo kolia nini nga na kolia ntaba tomona yango tangu bayambi président ya république na Belgique tangu président na bino Chilombo aye na Belgique engana olia nanga kwanga mais président ya mboka après avoir asala discours to mission moko aye nango esika songolo mpakala eza bokende kokutana bolia kwanga bolia Thompson bolia pondu to eza bokutana po mutu na mutu apesa makanisi na ye ya mboka e susi nini oye aza nango na président ya république po na mboka nanga lobi mais okomona epa na ba live nde na mona yango na koki même qu'on me permettre ya kotanga kombo Karine bobenga kenani Karine mokonzi je pense azala parmi bandeko mais toza devant quel peuple toza devant quelle jeunesse toza devant quel avenir ya Congo bandeko nanga soki biso tozoloba lelo parce que balumumba babundaki pona biso elobi général prophétie ou maloba ya ekofo ekomi toloba au secours na biso bana na biso bakobundela Congo mais balumumba babundelaka Congo non soki eza na babola na Congo koleka eza bana ya balumumba soki eza na babola na Congo ya makasi koleka eza bana ya bamobutu est-ce que babundeli Congo ngai na yo tobundeli Congo. Qu'est-ce qui prouve que bana na biso bakobundela Congo bandeko nanga? Namona Karine soki Karine mokonzi soki bobenga ke na banzi ye wana. Bake kolia bakutani na président ya mboka. Azolia ifo ezala ndai kolia pondu kwanga Thompson. Azosala live. Mais attendons bandeko nanga. Toza devant quel peuple? Toza devant peuple nini, devant jeunesse nini, devant basi nini. Lokola Denise Nyakero. Parce que Denise Nyakero azo sala musala ne ya kibomwasi. Azo ko servir pays na ye. Baboma ba congolais basala nini za problème na yete. Mais biso bandeko nanga. Ba verset biblique tongo midi pokwa. Botinde la nga ngo lisute bandeko nanga s'il vous plaît. S'il vous plaît, ça va distraction. Qui bon moi si na biso rôle na biso na société na biso c'est quoi oza moi si ya pasteur mais ba bola oyo ba kaukaka na matembele na moi ateka matembele ateka Thompson moi mbongo ano leka boko la bana fute la bana minerval bana na ye ba komi ba kuluna moi mbongo ye ateka ki matembele aye ko tia yango mabonza po yo mama pasteur ko tia ka banzaka milai c'est ça notre rôle na société na biso bandeko nanga
C'est ça, rôle na biso ya kibomama. Biso oyo toyaki poto lokola to découvrir ba droit ya basi, rôle na biso eza ya kobengana mibali, rôle na biso eza ya kolata maputa mikuse na journée internationale de la femme, tandis que journée internationale de la femme na banda kobele la banda 2017. Bandeko basi to sangana, bandeko basi to sala liboke, to bundela mboka na biso parce que droit de la femme oyo tozali ko fêter biso to melaka ba champagne to lataka maputa ya mikuse, ça n'a rien à voir na kolata maputa ya mikuse ni komela ba champagne. Par contre basi wana ba bundaka po lelo ba ministre ya basi bazala po lelo na parlement européen, présidente ya parlement européen aza mwasi mama ya sibana mwasi aza présidente ya parlement européen bandeko nanga tangu nga na komi na mboko azalaki ministre ya santé soki naza esuna makanisi azalaki ministre ya santé alongwe ministre ya santé akomi ministre ya famille alongwe mwasi oyo lelo fra uzula oyo aza lelo présidente ya parlement européen oyo azali kozwa ba décision bandeko nanga mwasi lokola nga na yo nano alata liputa te banda abotama alataka des fois ba jipe suki na genou atia nanu ba meshi na mutu na yete nano tika ba meshe diembela te azaka toujours na coupe ya bana mibali bandeko nanga na kutie azali ministre ya santé alongwe ministre ya santé akomi ministre ya famille ba loi ebele oyo eza kovotame lelo mpona basi oyo bakozwa bazemi na 2021 awa basi oyo bazobongama kozwa bazemi na Allemagne mpo mbongo abana ebakisami nazo informe bino lisusu ke mbongo abana ebakisami mingi ya baloi oyo baza kovote mpona bana pe bafamille eza mwasi wana nde mutu akotisaki yango evala eza kosala mosala lelo alongwe ministre ya famille aye kokoma chef état-major alongwe na ki chef état-major nde aza lelo présidente ya parlement européen bandeko nanga. Mais est-ce que chez nous on a des femmes comme ça? Bamabunda baza bana misala ya Kabila, bamabunda baza po basalela ba Rwandais. Ils sont aussi des femmes comme moi et toi ndeko nanga ya mwasi. Bazape basi lokola ngai na yo. Rôle na biso, na société na biso c'est quoi? C'est vrai tozana politique ya kopola. Politique qui n'existe même pas na mboka na biso. C'est trop loin ya kolobela politique bandeko nanga. Mais lelo na mboka oyo pe bisika tovandi awa. Na limite que politique oyo France ezalaki nango na ba 1900 je ne sais pas combien. Tangu basi bazali ko bundela ba droit ya basi ce même politique na politique France eza nango lelo faux et archi faux bandeko nanga. Una ba Mexique na ba mboka misusu wana bandeko nanga yi. Politique o ezalaki na ba mboka wana c'est pas même politique o eza lelo. Mais basi babanda déjà ko bunda na époque wana. D'où ngai na yo tozo ko fêter lelo journée internationale de la femme, émancipation de la femme. Tozali ko kangisa mibali ko funda mibali ko bwaka mibali libanda. Ezalaki kaka pona ko bwaka mibali libanda te. Pour moi si azala médecin. Pour moi si azala juge. Pour moi si azala avocat. Pour moi si azala je ne sais pas. Nyonso toza komona. Moi si azala gynécologue. Preuve en est que jusqu'aujourd'hui toza na ba problème. Yo sali ba étude ya kokoma gynécologue mobali na yo pe asali ba étude ya kokoma gynécologue mais tangu boke ko luka musala bakozwa nanu mobali na yo bakozwa yo te bako favoriser bosali ba même étude ou bosali classe ya police boke ko luka musala bokoma ba policier bakozwa nanu mobali bakozwa nanu yo te parce que yo bazo calculer musala no eza na cuisine fo lamba est-ce que tango ko bando lamba wana soki urgence moko ezali na musala okokende est-ce que yo bazo ko calculer que ah non yo il faut bota est-ce que tango kozala na zemi soki urgence moko bo ezali tant que policière bokende ko kanga ba criminel est-ce que kokoka osala yango d'où on a toujours des problèmes. Même awa et pa iwa pio balobi démocratie ezali état de droit existe et ça slogan te. Mes femmes congolaises,
po tokóma na badroit esengeli tobundela yango. D'où pour l'état responsable akoma na mboka na biso tozala na libabe ya bato lokola bachilombo te bazala président ya mboka na biso. Président ya république bandeko nanga 2 ans nano ekoki te alobi so ah non non sincèrement moi bandeko nanga bolimbisa nga c'est que mutu nanga eza na problème makambo peut-être nga na mona anormal et bana bino eza normal. Président ya mboka alobi un être humain kosala 2 mandats comme président c'est que omilingi te okokufa. Chilombo béton to suki wana bana mama. Merci pour la baebalandi biso. C'est vraiment difficile pour te respecter tant na masolo ya mboka na biso to tikala vraiment na moins 45 ou 1 heure du temps ya RSA moi pasi bandeko na ngai. Femme congolaise, jeunesse congolaise, avenir ya Congo eza na maboko na biso. Toza ba première victime ya oyezo le kanamboka na biso. Toza kolela tongo midi pourquoi? Na oyeza koleka na mboka na biso. Oui, allô? Oui, bonsoir Anna. Rappelez, on a commis déjà na souka, s'il vous plaît. Ok, merci. Tozali ba première victime ya oyezo le kanamboka na biso bandeko nanga. D'où femme congolaise tala côté nini responsabilité na yo ezali, jeunesse congolaise tala côté nini responsabilité na yo ezali. Tokutani vendredi na 20h to continuer suite ya mayele ya batu ya Bandundu et memi nini na région ya Bandundu na Monsieur l'abbé Franklin Mboma oyo tolandaki. En tout cas bandeko oyo bazali kosenga ba contact na ye ezana batu oye a permetaki pendant l'émission ba oyo batikali bozela na émission oye kolanda bongo bosenga epai na ye moko engai pe mwa muke na yebi oyo azali komema na mboka na biso vie ya réalité mboka na biso eza ko traverser na kome permettre te ya kopesa ba contact na ye bipesela bien que a autorisaki ngai bozala wana vendredi ba oyo bazana posa ya kozwa contact na ye bosenga ye a permettre nga ndenge a permetaki bandeko mususu nde na pesi contact. Au cas contraire nazali vraiment mal placé ya kopesa bino contact na ye sans autorisation na ye. Bandeko oyo basengaki oyo ye a permetaki na émission na biso ya lundi et que na bosani bo rappeler ngai bongo na pesa bino ba contact na ye. Merci bandeko na ngai, bonne continuité ya semaine. Tokutani vendredi na 20h ba tu ya mayele ba licencié ba docteur ya Bandundu ba salinini pour na Bandundu. Vendredi na 20h na Monsieur l'abbé Franklin Mboma tokozala na ye yende akosunga biso. Pourquoi? Et là, Moubana Mama, jeunesse peu femme congolaise, Luka Otala, rôle na yo, na mboka na yo, ezanini. Ozana eloko moko ya kobakisa, Mama Dede, ya Claudia Nangai, Mama Ngamu, la reine de reine, la fille des Amunda, Bana Nangai, Nyonso, Oyo, Balanda Kangai, plus que Ngonga Nabiso, et l'équipe déjà na Oyo, to kanisaki, Oyo, to kalkilaki, naza vraiment obligé à kokata. Samedi nde to pesani mbote peba merci toza elongo pourquoi elamu bye bye.